Nous sommes s'abonner, nationalement Mabia Star TV. Et à la maman d'affaires, Bato Bandima, Christophe Songo, Andima, Tati Hilenda, Andima, Angèle Loué, Andima. Mabia Star TV, Chalaketa, Nache plus suivi. Mabia Star TV, Chalaketa, Nache plus suivi. Les grands collaborateurs, Christophe Songo, Nakatia Mabia Star TV. Levé Kiko Kikondambuta, Papa Social. Tadi Hileda, Angèle Loué, la mignonne. Ils sont tous s'abonner, National Macron, Mabia Star TV. Et t'as les mamans d'affaires, Bato Bandima. Mabia Star TV, Zambada Media. Voilà, salut fidèles téléspectateurs, bienvenue dans votre émission Ko Angola, c'est votre chaîne préférée Mabia Star Télévision. Merci, pourquoi pas appeler ça, merci na maman Mabia Kole Loko. Voilà, merci beaucoup na banderolio surtout bazola na biso en direct na chaîne Nabino, la chaîne de référence. Aujourd'hui, j'ai le plaisir de recevoir pour vous mon invité. Il est un artiste à qui moi, HK, j'ai dit bonjour. Ouais, bonjour HK. Il y a trop pesant. Ouais, bonjour. Et puis bonjour à fidèles téléspectateurs, nous sommes fidèles internautes partout dans le monde. Bissika Bazali, là je vois mon papa Soleil Nganzama depuis la Belgique. Yo pour boire qui bat tout non. Bien fila la J'en profite aussi pour saluer aussi mon vieux Flora Pamban depuis la Belgique. Pourquoi pas depuis l'Irlande, Toda l'Espoir, ainsi que mon papa Zéphiré Nyanga. Il y a Zéphi, papa Zéphiré Nyanga. Est-ce que bah na mbongo ils allaient passer Zéphiré Nyanga. Voilà, chaîne Nabiso et cause Ambala Liboso, Ozala Liboso HK, Ayambayo, na art culturel. Pour sa présentation, muké na bandeko tout Hollande biso en direct. Na bandeko ba Hollande biso en direct, ils ont là ba fidèles téléspectateurs, ba fidèles internautes au baebi tropenza ou ils appellent na ba au baebi tropenza ou té tropenza ou d'abord azali moko ya ba animateur culturel ou asala musalo busala ka to benga ngo chronique musicale, animation culturelle, ils ont na ba formé belé, journalisme ils ont ba formé belé. Donc, abiso to ana animation culturelle au musalo ngana sala. Donc, Dropenza sala dans plusieurs chaînes où ils ont presse en ligne. Dropenza parmi Batu Oyo, c'est Barose à la 12 na Kinshasa parmi le 12 au Batimbe la rap internet. Après bandero na biso belé. Mais Dropenza au pas en internet, 2012 si je me trompe pas, ma salanga faro mon yebi. Donc, tonto bandai ma solo Oyo. Et puis Dropenza Aza Mutoyo ayaki quand même na innovation na internet parce que na internet tous ayaki toujours quand na ba musicien tous ayaki toujours na ba polémique tout ça mais Dropenza ayaki na ba télé-réalité au Dropenza wana yamba batu ya art dramatique plusieurs télé-réalités. Là j'en profite pour saluer mon papa Jean Thibaut Chibois et RDC. Oui, qui chaîne en ligne où ça l'a qui va Dropenza ou quand même bazwa moi exploit ma mais plusieurs chaînes pesa qui au Dabiso. Là je pense aussi à le boss Pati Libondas Hmo Pepe. Auta obungi sa sert na mes condoléances na Pati Libondas Hmo Pepe NJ4 où qui chaîne parmi les chaînes où ils ont deuxième chaîne mais première chaîne au Dropenza à côté bon en ligne. Donc, Dropenza ou Lelo a chargé la communication à petit frère Naé, M. Igmaluta Makanda Bina Fili. Pourquoi c'est le choix que vous avez chargé la communication? Nazara chargé la communication à plusieurs artistes. J'ai travaillé avec plusieurs artistes. D'abord, on a un musicien, on a musique. D'abord,
ceux qui au luka oyeba historique à Dropenzao d'abord il est moi un musicien mais oui nga mona un musicien à l'époque na ba matete na boni britannique tozara un orchestre na biso au masalanga Sege Mignon Magnata azaki drummer nanga tozali na ba artiste belé mais nazo betelo masolo na beta na betelo masolo na beta en plusieurs fois wana to Sege Mignon ya BCBG bambino masalanga intime ami d'enfance drummer nanga yo beta drum nga na beta guitare hermona make-up pour ça chant. Vous comprenez? C'est un des beaux cabouana, c'est un mino. Et l'orchestre n'a pas jeunesse, l'orchestre n'a pas jeunesse, tolinga kola trop. L'orchestre va grand frère n'a pas Zaki Yabadjan ICC, Zaki Chic Zaventel, biso Zaki le roi junior. Mais tous avez pas un concert n'a pas tout en bêta, biso tout en ça la musique typique, tous avez na masse n'a biso moko à ça ba danse belé ba chako di bondas, à ça là ba peine à peine, ba ça ba danse belé tepe le mois nzambe. Vous comprenez? Ba ba bêta folklorique tepe le goût à persaka. Si on a groupe néa mais m'a pas battu Mikili. Vous comprenez? Il m'a pas kenda Mikili. Zonga, mais à l'époque siko mona siko nga na otanga na bambino. Yobi bambino à l'époque ya bambino à l'éloté. Bambino à l'époque d'ailleurs so kangisi 3 trimestres. Vous sombi parler na 16 mois. Vous comprenez nga siko na otanga na école à bongo mère nanga azako bundana afutelanga minerval pour na quand même une éducation bien. Oncle nanga papa ba Arnaud Wambi, oncle nanga Sam Wambi alinga pété na sa musique. Tout le temps c'est au répéter au oncle ana au panza répétition na biso yo bouki guitare donc il ça sala na bongote mais le lem suna comme maman na star mais siko ya lingana tanga chiki to ya mwana mona zolo ba français kolega bana nyoso famille mwana waza mayele kolega boyebo ya za ina vision mususu yango moni ndula ngo vraiment la sala ngo matroté masala nga segoti sala ki ndekona alempela retrouva kati bakei masakoti ba wenge tout ça ba masa mtsi pe lelo ba évoluer ba sa ba boulot biso le roi to yeba domaine ngo to kenena domaine mususu Dropenzao aza muto atanga prise de vie na caméraman pour comprendre à part cause caméraman naza quand même animateur culturel na caméraman autant ba sali idéologie a fait vers na Kinshasa Zakari Baba so sengi bazwa batu na Kinshasa to zena grand frère na Jani Diwa na papa nanga papa spirituel nanga ala kisanga koloba na télé Jean-Fils Bassassa là 4 fois grand prêtre donc Dropenzao dans ma historique ebele Dropenzao fandi na ba artiste presque omoni musicien nyonso abima na commune matete na lakisa ilamba na pesa idéologie azwa pe lamba nanga balata aleka na ndako na biso parce que ndako na biso ezali loko école de formation musicien nyonso ya matete nyonso ya matete ate ba karma pa bala ba papa chaque génération nanga chaque génération nanga longola ba ya Feli longola ba papa biso ya Félix Waze quoi longola ba karma pa bitu Jenny là et on a ba génération na nyonso ba leka génération nyonso ba yebi génération ngana masa Sege Lucas Kombula Sege ngana masa Sege na masa Boalote malgré Boalote amko na muke mais na masa Boalote na masa ba Julie Zantoko na masa ba Chuda waza BCBG ba masa nanga na masa Nono Fuji ba masa nanga donc ba mtana biso ba masa nanga ya teke ba masa musique ba masa nanga to lata na ba mbati to zalaka to sala idéologie musique obando qui m'a bien to ça non est bandeli Dropenzao toti kolekisa le 30 juin. Ouais. Événement to zaki nango, ongano to bibe zaki na stade des Martyrs. Ce qui ressort analyse mo muké par rapport à événement to koleka il y a le 30 juin, ya wenge. D'abord Dropenzao lelo à part cause na idéologie avait beaucoup idéologie o yaki na mon pépé yaki sous na vague, c'était l'idéologie de wenge musica BCBG 4x4 tout terrain. Bah papa na biso ba koko na biso ba porter la biso esprit mo boye sur le plan vestimentaire et puis sur le plan artistique ya musique ba la biso idéologie marambe belé o lelo mutorbo ya ngote artiste nyonso ata lelo ba nsu ba robando loba artiste nyonso ana wenge na kati nzoto na ye ana wenge na orchestre na ye. Vous comprenez? Wenge inspira Batebele, inspira même Naba Grand. À l'époque, moi je pense que l'orchestre, je sais comment on peut taper le roi Wenge. Mais ça, l'orchestre existera déjà avant, mais il y a quand même idéologie à Wenge. Il faut un animateur, avoir le roi animateur à Wenge. Il faut une idéologie, jeunesse, pour une marque à Wenge. Même façon de parler, dans la télé, dans les médias, tout ça, il faut une marque, c'était du Wenge. Avant, ils avaient vu la musique.
mais après wenge pe yaki na idéologie nango oyo bazwa idéologie ndambu ya la muzika bazwi babakisi susu ya bango lelo nga esala yenga plaisir komona plusieurs années oyo toyebi baconflit kota nga kutu na masala nga sege yobi ke wenge kabola biso nga nazalaka na jani mais na masala nga ntimi tokabwanaka wenge nemema bapolémique a faute nga na masala nga sege tozongana kala tokoma bapapa bana biso bakoli nga leo mwana na université bana biso bakoli tokoma bapapa ti tokoma bapapa kala tele biso nzamba osunga bana bake bapotaki bota kuna tanzwi pe koko. Vous comprenez? Tu colles déjà quand même Zambia sur le coup, na nenga obatela biso boy. Vous comprenez? Tu beba na poani. Vous comprenez? Mais nakala et ça la rancune que okuta na masano sege koto madoki donc vous comprenez donc boyo kana te modoki de ko yiba poyo za na jani. Vous comprenez? Ngana ndoza na jani à l'époque na kaboy na masana nga sege. Omoni wengende mema biso. Tozara mana ba conflit wengeze za ki jeter. Au moins, moi, c'est un mobile, yo comme ça agit, comme ça ouais, rabo boyani. Vous comprenez? Lelo il y a plaisir comme on a ba grande zokoana ya Congo. Na habité c'est ba grande zokoana ba ozala isusu ba papa ba kei ba papa Ruchuru ba kenda ba king kesere mené ya ba kenda ba papa Luambo ba kenda ba papa Lutumba ba kenda leo to wana icône na biso munene kwata Koraman Kofi Olomide. Tu as Bawera, tu as Jibin Piana, les lopes Bafali, pour Bazali, faire rigolo la Bazali. Mais quand tu as la bango mi balé, banzokomi balé, on a basangani. Rien à dire, il faut ça à biso plaisir. Parce que biso peut toi génération Wenge, et ça à biso plaisir. On a la CP là, comme on a récite. Mon bateau, bah, le bessimité, on a babandoki. Nga salinga plaisir vraiment nzamba za lokumu yoko yoki ango kesimbi te batu ba lo babongo baza bandoki banalise nyonso ba osala wana eza d'abord eza qui fête to makambo to banaye ko s'attendre parfois bande comme ça balobi oh non podium ekomba mabanga podium bayembi muke tout ça na moni quand même ba déclaration ba frère musu basali eza de la fête na fait déjà permis ba boka mabanga non banga mutse za ba remerciement ba tumsu ba contribuer qui pour événement eza ba remerciement tout ça mais botala ba deuxième événement eza ba concert VIP eza bo mona ndé ba oyemba ba chanteur o ranson na chanteur j'ai même piano chanteur manda chanteur ba grand chanteur kutu vous comprenez Emile Alias mon oncle Emile Alias papa John comprendre grand chanteur dans grand chanteur bazaki ana osaranati tout kaluja animateur amunene chanteur pe lisusu dans l'équipe OK maramba oyemba bayemba petro vous comprendre pour na moi batunsu banda lo ba ono tondo zela bayemba trop tout ça nga ona sepel nango événement eleki kitoko batu bazela impia kana ngompia ke salamité vous comprendre pia ke salamité débordement donc attends de salaire débordement até salaire ndambu pourvu que événement za réussi. Donc c'est quand même plaisir voilà on a vu ça wenge moko kufaté se retrouver ensemble. Voilà, merci beaucoup. To tigala na wengete. To tigala na wengete. To kota sko na liso na biso. Oui, c'est biso. Ba sangwa groupe ezandenge ni. Ouais, groupe les adorateurs yaye moko monsieur Igmaluta Makanda Nostradamus Drangeta Tagre et tout atali bende bima. Donc nyosugiyeti Tagre donc Tagre Nostradamus Drangeta et tout atali bende bima. Donc nyos peza yoana donc moi na bilaka nyos peza kaye moi na bangunza moi na bani nyos peza kaye. Donc mouvement est bien parce que mouvement baye bango groupe baye bango na ba voyage baye bango na ba production baye bango na ba succès na ba fleur busala yi banzembu bokote ndaka loyembo to benga studio et après tant bobimisi produit na bino et atteindre na mato ya batu ba oyemba bino. C'est ça la réussite de l'album. Donc le auto ça l'album na biso positionnement banzem na biso le roi ba mort to kende obeta ba concert to cha micro les grands prêtres fali pour parler barato te micro batu ba oyemba banzem le roi ba chemin de la vie banzem le roi ba revient banzem le roi ba grâce et par après to suka wana te pour tout ça la plomb il y a positionnement na troisième album na biso to bimisa détermination to bimisa nzembu moko ça le roi annonce y album na biso na kombo ya problème lelo o mutu tout problème à love otamula partera mutonyo saza na problème ya love papa na mama pe bazanda mutu to na problème à love na reposer question moko non tout na pona oti oza d'accord répondre na ba question na d'accord nga za répondre répondre na mabena malamu siko ngande be invité boy na linga
nalingi tolobela moi mingi bina filé ouais nalobela pe ka mingi bina filé bona sala pa na moi mingi te na yebi na ngai wana za rappel tolobela moi mingi bina filé lelo yo tokosa te évolution na carrière nezo kende bien o mutu to aza témoin et bien bat bazo reprocher bina filé ne loro moko position apesi lelo eza o azaki nango te lobi ezaki nini ezaki kobanga a maîtriser nanu monde yango te to force akomi nango lelo ezaki na liboso te. Non, otuni question moko otuni yango bien o méritera pe réponse à bien parce que fanatique pe belé de la bonne musique comprendre pe biso te. Au monde artistique toza toana ba langage toana ba comportement toana ba hypocrisie vous comprendre lelo musique est comme le roi politique mo comme le roi diplomatie mo musique. D'abord musique est za bongo te musique na vrai sens nango eza to sala ba nzembu eza agréable na mato ya bato sepelisaka bato éduquer masse c'est ça la musique. Mais lelo musique lelo kotsa bondoki na kati musique ekotsa motema mabe musique ekotsa hypocrisie donc musique est comment vraiment tu le roi monde mo à part ya bato mo baza le roi na bana makanisi ya kibo motote on comprend or que musique ya bongo te musique ya bongo te ngana oyebi so c'est nos on en retour bina filé à longue groupe na à longue groupe ni na ba raison o bato bayebi ba raison bato bayebi ça ne sert à rien toujours à sima nango bina filé tant à longue groupe à s'engager à ça là carrière naé na baninga naé o azwa ki to benga les adorateurs de la rumba congolaise bina fila bandi premier projet naé o ezaki mon choix tant bina fila longwa groupe naé groupe wana patron naé ex patron naé mentor naé aloba naé oublie mon groupe vous comprenez oui naza émission nanga so tali mais yokati so koti na chaîne nanga ou bien obeti na ba chaîne mususu o na sala tant bina fila longwaki oyoka voice oyo patron na tindela kaye oublie mon groupe il y a trop précaire c'est là obina ngana loba nazolinga nalinga na bando loba obungisa ngai bien ndape kokima loba kasi e matana loba kaka loba ne bandeli tant patron ebisake maloba kasi yango na ina expliquer yo pourquoi na débit air bina fila longwaki wana na loba ni na masan joli nyonso tio wana na loba ni non yo okene mbangu ngana ozonga retour pour pas comprendre bina fila tanga longwe groupe patron na ebisi oublie mon groupe moi na tanga longwa groupe na yo moi na tanga longwe groupe na groupe na passé la ko musala malamu parce que bina fila zaki excellent sozi ba vocal bina filé ba solo vocaux na au mona ke nyonso e connaîtra succès apesa pe banzembo nyonso e connaîtra succès no ya malembe ngam na loba yo loba te po yo zo no problème ba yina bino so ko mo loba ba yina bino tikanga na loba na ngai ngam na molobeli ya orchestre na bito tikanga na lobela e koma o to sage mission ba journaliste na biso yo la journaliste ba tunyonso mbali bosoko to ya awa merci vous comprendre wa journaliste ba tunyonso mais o loba po yebi vous comprenez oza quand même na investigation oyebi merci donc bina filé à sala nzembu lokola mauvais temps na groupe wana mauvais temps na et sauva album mobimba ya groupe parce que na album wana Kirsis ana nzembu te sala succès le roi mauvais temps exacté vous comprenez nzembu wana e benda album mais tant musicien o asali quand même honneur à groupe na yo parmi ba musiciens nyonso yo pesa ba nzembu sala succès le roi nzembu wana exacté c'est qui t'aime beaucoup na YouTube pour vérifier le nombre de vues nango pour comprendre que l'unique chanson ya ba musicien ya groupe wana ko banda tata bazaki light music ti ba comme Villanova ya na nzembo esala succès le roi nzembo wana te o eza ya musicien ya patron orchestre te ya musicien ezati parce que namoni frère na biso muso ya musicien azoleka leka la ba télé koloba loba ke non ye mutabanda osala po bina fila yemba mais ye moko sala nzembo ne sala succès koleka mauvais tenté na orchestre wana boto okoma wana betika moi c'était muketo okoma ngala yaka pona oloba ngaso lobby na ozonga na ye na lobby na ebio vous comprendre na ozonga na ye na lobby pona yaka défendre artiste na défendre ya kofinga batuté na défendre sur le plan artistique pour tous les petits wana na yebi soko baba petit nanga tous les petits wana moni basala succès baba petit nanga vous comprendre na yaka défendre te pona koya ko luka vraiment na yaka défendre sur le plan artistique
oh pas ça musala kitoko non betele maboko bravo na encourager mais pour l'instant il gende muta opile bango vous comprenez bina fila longo on peut c'est bonne chance on bine oublie mon groupe bina fila ki na bolingo ya bina file malgré tout le bine oublie mon groupe d'ailleurs la gueule est mabe on bien place à ke et simba na ngote mais bina file à ke na bolingo na ye abani ko reconnaître yo mentor na ye asali nzembo le roi mon choix nzembo essaye succès à kosakana te patron nemba mo mutaloba ina oublie mon groupe azongeli bino bomona ba vidéo des patrons au sala ba vidéo ya nzembo wana mon choix mais avant ba ça ba vidéo wana nzembo de banda succès nango nzembo de sala succès na so ya mabe nzembo sali succès na so ya mabe mais to zongi studio to reconnaître que malgré to sali succès mais so ya nzembo na biso zayi mabe fanatique na biso ba sepelité to zongi studio pona ko bandela mais oh to bandela so tali le ba préférera ya so mabe donc ezaki ba grâce mo bo nzambe se ya poni mutu na ya bima na mukili ata yo kangi nini afonga makaka mais après patron na komo sala ba vidéo et après to sala ba nzembo le roi ba compliqué to se ba nzembo le roi ba vanité to se le ba nzembo le roi ba amour perdu to se ba nzembo le roi la ba nzembo ezaki belé ben gratitude d'amour ezaki ces titres to sala on a quatre ba nzembo no yokaki to remercier papa na biso te remercier pardon papa te ba mentor te remercier mentor na biso papa ndela comprendre te papa ya pas Simon n'a pas ça vous comprenez à mentor vous comprenez te remercier mentor na biso te remercier te peut faire éloge nyonso et après tant to peut ça éloge fanatique ba comprendre été langage ozo ba langage au filet qui na on a télé ya malamu ya oloba malamu mentor na et après ba yebi o elekate les gabi siko fila beba ma mais non eza ko beba te aza hypocrite te ah filet na poto image azo ko tabuti mais non yo kana biso non wana kutu wana makambo wana te ngala ne expliquer o kabato ba loba ki langage ya filet changer filet linga ko za hypocrite et après ngana opé so bolingo mais yo zongisela nga en retour te oza nzambe na nga te wanzambe na nga te na chemin na nga wanzambe na nga te fona yebisa batu ke yo oza bongo te osala hypocrisie yo abongo te mais na maman na komo yebisa batu ke yo elora papa na opa linga liao te papa na boto alinga liao erreur du maître hein erreur ba komo na mo ba pesa ti biso betanto mi bengaka élève du maître bango te ba pesa biso ngo biso nde mutu tomonaki ba place to utaki ba benga mentor na biso maître le roi biso to utai kuna biso to bima biso photo za élève pour kuna ba mi benga maître mais le roi biso to bima siko biso to mi benga élève et après élève et après toi élève te et après mais tu sais pas élève te tu sais pas élève te yo ndeni ozala élève a mutu tant mutu ana za na orchestre munene pas koko na biso rançon yo pese ba solo vocal na ya uzo babiloko bino bwanda obeta na ba groupe na bino ya libanda a mema ngokuna aux élèves ninde yo so mona maître pai a oke obunda compétition azo ba prise à Jackie Chan siko lo ba Jackie Chan élève ne na maître na élève na ozo biloko muninga eza élève oyo ka ba Diego musique wana ba partie belé wana eza messier et ko bimala sima quand même biso to considérer o se bima ili boso kasi on a biso mais vérité pas nzambe changera te vérité za na conscience à mutu donc ezai juste ba comme mo boy pour honorer ka juste place outi vous comprendre et après lelo biso na ba kombo na ba erreur na ba élève na ba grand p na ba mukuse na ba nini tout ça tozara sou na posa na ngote parce que lelo ba fanatique na biso ba na posa de la bonne musique ba fanatique na biso ba na posa sala mo ba nzembo bien atteindre na matoi na bango nzembo ezala na bafle nde kuna banda ba rendez-vous na bafle lelo rendez-vous na bafle comme absence na bafle vous comprenez tozara na rendez-vous na bafle mais lelo ba comme absent et comme absence na bafle mais biso lelo toi au jour toi na rendez-vous na bafle so tali problème alors rendez-vous na bafle bafle zo sibir je comprends totalement morgue bah fais aussi bien il y a trop j'ai beaucoup de questions à vous poser parce que na lingo pesa na petananga OK bina filé mingi ya entourage na comme na bongo siko baza bato baza na rancune na côté ya uta na yoto la déclaration moko ya bina filé lobby
ba père na na musique eza Robino Mundibu na Déplique Pomba on les deux wana baza na rankine so na ko citer kombo ngana émission na banga na ngate maestro Fabrigas na bato na bayoka na raté to yebi bien actualité musicale la preuve que bayoka na raté mais bayoka na raté moko benga mninga bonobo moko pakistanais yo ka yebite ki pete ki na yebite ki kombo babenga neza mutu na prendre osiko lelo ga yebite siko déclaration obina fila bimisi wana d'abord na peut se permettre nga loba aussi d'abord na loba déclaration na eza faux parce que na tika oyo kangote Robino a père ya musique ya bina filete Déplique Pomba aza père ya bina filé na musique te baza ba ami ba collègue ya bina filé na musique sauf que bango ba bandi carrière avant bina filé carrière o ezali individuel o to benga ba carrière solo ya trouvé père na musique père na musique pe moi je pense que père na musique azala raté oh non père na musique azala raté ba mentor na musique ne bazala ba plan oh bina filé tant en oyemba na wese mutala kisaki musique na azala été musique d'abord babuta manango la musique eza don nzambe ya na musique musu bakenda ko apprendre vous comprenez mais ya la musique musu eza musique du sang bina filé botama musicien bina filé lelo soko che père azar ba père à musique o chaba Matu Samuel o chaba Deningonde o chaba tebele bele bina filé beta na groupe le roi Fox Day na lobango déjà plusieurs fois na émission bi Fox Day à l'époque orchestre mokote nzambi kasi yokana ebiso kasi bina filé la star avant que batumusu bazaba azada vedette avant que batumusu ba koma ba vedette bina filé obeta na orchestre le roi Fox Day orchestre ezali le roi wenge musique ba orchestre nzambi bina filé ke na ba face spam na ba bébé Souza to koyeba ebie pembe na maestro kasi yango na loba parcours parcours ba ce que le pas mundela autour parcours obeta parcours parce que ça historique na bina fila beti pa ya tutu kaluji na ba fikini wana rien à dire podium munene bina fila zo yemba bat ba betele maboko ba 2011 je crois vous comprenez pas tutu kaluji bina fila travailler na ba camarades ni wana nyonso ba groupe moko ba yemba na ba quartier ba yemba na ba bango nyonso na mentor na ba yemba orchestre Fabrigas oui na orchestre musu bina fila titulaire afanda na ba vous comprenez donc bina fila ba papa na musique te na nda mabete lelo soko cha bina fila papa musique a été mais sauf ba mentor na ye eza tutu kaluji et puis mentor na ye papa na Fabrigas voilà mentor na ye voilà tolobela voyage ya bina filé mikolo eza système obeti opesi image na internet obeti opesi image na internet je pense bina filé ndenge azotambola barsion na ezomona mais polémique ebotama moko est-ce que musique peut tambola lelo benga ma musique il faut tout ça la concurrence ba bien matériel na ba bilamba non lelo na ebisa yo bat ba comprendre ngoti bat ba comprendre lelo sozi ba grand prêtre Michael Jackson ando beta musique quand même na idéologie au mona ke azana d'abord kozala artiste eza sur tous les plans na plan ya musique sur le plan vestimentaire et ça art neto la tarabo et ça art au combiner ba couleur tout ça au saliboyo créer tendance tout ça et ça art mobimba vous comprenez il y a art mokati suko tchemwa boyo sali moi boyo moi lox et ça art mobimba nyonso wana ils a accompagné na musique vous comprenez il y a ba langage mobo il faut kota na musique sozui ba biloko lokwa ba moyen de transport il y a ba biloko et contribuer à kana décor à musique. Vous comprenez? Lelo nzamba ko mopese possibilité aoteka nzembo bien batu balingiye ba fanatique balingiye ba production ezoya tout ça et après et même ba bénéfice ya biloko wana kozana mutuka bien kolata bien d'abord ezateka ya ko sala ngopona olakisa batu ezaka pona ko plaire na ba fanatique na en plus pona ko remplir musala na ezala na condition mobo ya bien quoi tant osala clip alati bilamba bien et sepelisa misuti comprendre kabino mosala ti bazara na ba clip bolo ba comme la tabazara na ba clip
kabino mobolo mais le sala ti basket a bien un clip bomo le baki fanta en plus à sala bongo kala kisake na ke osomba basket ngo na magasin poto boyi lobi tango la sa basket ko mo wana basket ba chinois ngwanzu te vous comprenez et après on a évité ba les contrefacteurs punis de servitude pénale mais vignon sauté comme internet surtout via Binafi quand je vis à l'élope à internet c'est internet oh boyo mona le passe ba tega sur disque na victoire o to ba bando to na bando to de la ba fait na son tson na ba fait na son jibem piano et ça la sous telle musique ba so na YouTube na plateforme hein il faut me dire ba tutubi ba bilo belé frame taille ba ma internet trop vous comprenez ba mo so ma musique na plateforme nyonso mo tambo na internet na ko futa ba musicien non ko futa ba musicien na c'était quoi ezaki pona on la ki sabatu ba bonne manière ya makambo yo yebi na musique na biso Congo sala mate la musique na biso Congo c'est ba groupe sala ngo que ça 2 3 4 cité il y a 10 hein cité obi quartier la wenge musique à maison mère sala ngo après j'ai bien piano sala ngo fallait pour pas sala ngo après faire rigoler sala après et ça te héritier héritier watanable pas sala ngo na bo sali goga goga kuta pas sala mituka na bo sali goga na bo sali goga na bo sali goga na bo sali goga batuna na bo sali goga ba mutu na to le life to landare en plus na succès pe to asima na toi ka bat ça succès ba za ba 4 lelo desina na fallait pour pas faire rigola héritier watanable Binafi bakoko na so wera son ba kolo succès na jibem piano na kwata ko wa ba kolo succès tali générique mo ba boki mikolo moelo natali générique mo moelo ba yemba générique mo ba yemba ndeka sumbinye akoseli ba petit ya pe bienté on a éducation te nga pesi ba parole wana ngala muni ngala yokinde bongo madame nzembo batu nzembo bando yoka yoka no nzembo bando yoka na ba papa vraiment fandi boina mwana ne eta papa ndo biyembela mwana ndeka sumbinye o akoseli ba petit bongo ndeka sumbinye o mona tekela bienté sonné bienté na fandi boina miradi mana éducation mwana na biso miradi azaka na ndo bietela na ndo yembela miradi ndeka sumbinye o akoseli ba petit mais non yo mozo mona tekela sonné mabe na tala ilo mo ba yemba ndeka sumbinye o akoseli ba petit ga na diswa sumbinye akoseli ba petit voilà petit à petit tozo kende na sie na petit ngam na oloba te nga te nga tunera question générique te nga te ça va o tuna le kambo na kangono place cinquième génération la musique ya Congo et ça banane cinquième génération d'abord nga kudu ma génération na ba musique wana na chara na ngango te mais ezaka ba bilo mo batu basala ngo po ezala cinquième génération na musique ya lelo lingana ndo choba bina filé banani bina filé za place wana bina filé za leader ya génération na meilleur pas génération na 5e génération akuna na temps oluka ba 5e génération te nga na yebika bina fila za leader ya génération na ndo expliquer moi bato génération na moi bato balonge pa faire rigola ba on déjà orchestre bato balonga na ba Villa Nova ba light music ba sai ba orchestre Beckham bango nyonso siko cha bango bato wana nyonso yi balongo wana ba faire nani sus ma Terazi cha bango nyonso kaka siko bina file leader na bango si on a prouvé pourquoi leader na bon na prouvé quand il faut tout na ngana ba argument na zanga na ba argument on ya kana biso ke bango tout ba petit nanga mais tant na sala ba comparaison na sala ba comparaison artistique Bina Filé a réalisé 2 albums en succès a sali mon choix succès tous les 7 chansons succès yoga compliqué ba yemba on a stadité bolingo eza compliqué oh mama mame oh mame bolingo eza compliqué yoka mon choix te bolingo love yoka ngote yoka ingratitude d'amour te yoka vanité te vanité ku vraiment le lango tina bibembe vous comprenez donc album wana derrière mon choix et ça a succès reculer devant et ça a succès to sali deuxième album positionnement
En plus l'album na biso na ba réussite. Premier album to kenda Angola. To beta lelo place ba jeune talent ba komo ko beta. To beta na junior, to beta na place mon Angola ti lelo muta beta te concert d'étouffement. Après to zonga Kinshasa on est dans premier album. To beta plus de 68 concerts na Kinshasa na ba kermesse. Oh to sala ba coproduction te. Vous comprenez? Tu as un deuxième album to beti Atlantico. Sala munene en Afrique. Oh ba star a munene en Afrique ba genda beta. Atlantico. Deuxième album. Zana Sisa. Deuxième album. Voilà que basomba ba billet après to bakisa ko to matabisi ya junior. Parce que jeune talent longwa Kinshasa qui kuna pas beta na junior. Vous comprenez? Oui ba jeune talent. Autoza na Luanda kuna ba Niger talent beti na junior kuna ba omo créer ba concert à Mickey jeune talent. Jeune talent. Jeune talent kana bato tangi ba kombo jeune ba jeune talent. Bato nyozo tangi ba komba ba jeune talent. Bina fila azana. Bina fila star. Bon yo beta Atlantico aux agents talent. Yo so mon agent talent ke beta Atlantico plein. Bato ba oyemba ba te micro bato ba ondim. Yo so mon a fali pour pa rondi ma jeune talent. Fali pour pa lo ba se na tali rumba boy mupanzi na mona bina file. Oui bi o chrétien Robino. Non finga Robino te na ndeni. Kasi so que ça bon c'est que yepe azana ba jeune talent. Ndeni. Yota ba imaginer apparaître. Robino Mundi bazo beta na Belgique plein. Robino Mundi bazo sala intro ozo beta mukili mobimba. Robino Mundi bazo sala intro mais magé Côte d'Ivoire et même partout dans le monde. Yo lo bana Robino agenta là. On l'a ni tourner là. Mais na landi yango récite. On moni ba image. Récite. Ah mais c'est que ça m'a bien. Oh mais récite. Popo solara bien voilà. Récite yo mona na Belgique. Yo tango lo Hollandi Robino Mundibu. C'est Natal yo cho tala eloko mo ba cho sala mikolo ya tourner c'est américain c'est ni bobenga ngwana. C'est 12 personnes. Te ngala za wana te. Na la so imagine ngo. C'est 12 personnes. O chango. C'est 12 personnes a pas o tala ngo. Asiko yo lo ba Robino Mundibu nani. Robino Mundibu aleki ba tout. Wapi? Wapi? Tika noka matema buza nde fois ya awa na obebisa musala. Po matema buza ya kala osa bulolo a. Salut le président Robino Mundibu de oui bien la vérité pourquoi ba la sangasi il y a trop pas am tema ma bemoko mais yo tali nini concert était à 12 personnes tala ngote ngamona otala de bana otala yembela banani na obeta sur la Robino yo tali ya tourner Amérique ba tourner ni Amérique ya te oya suka na eto Hollanda ba bazaki soki 15 ba moi il 15 omoni siko tu wana za balance siko wana za balance mais na ça wana te ça balance ça va petit à petit tozo chiter déjà na émission na biso esero makasa ko ya koyamba ya tropeza ozo mona ndenga zo loba a obimisa nyonso mais le la TV za la ngonga yango tozo e 40 ndam na tokoka bona boité tokoka boité so na bouger no normalement mukete faut na bouger ce qui to tika na minute Regina nga salinga sin pour na comprendre déjà aba c'est son ndamo il y a musicien mo lelo na moni na ba propos na ba télé alo baga fandi sabina filé na ndako na ye alo baga pe sabina filé mutuka na ye d'abord la musique et ça ba mutuka te ya ba ndako te bina filé lelo c'est comme somba bandaku ya parce que ça la de la bonne musique parce que ça la musique ya bien a te kango et memele ba production yango bina filé lo mi papa mapangu yango lo bina filé ko ma papa mituka bossa na mituka musuku na balabala et pas ça tika ngote vous comprenez mais lelo obina filé ko mi papa mapangu peut-être to yaka to laksana ba preuve parce que somi le na matete rien to ne lo lo baté na matete ya lembesila to c'est le violation commune po biso to abaki senzu meto to somi na matete bakolo matete ku basomba te bakolo matete ku basomba te bakolo matete basomba te biso to tiki senzu to somi na matete to koza na double one bakolo matete pete baya matete basomba te bakolo matete bazali baya matete basomba te et vous après azana na ngoma la kisa na comprendre siko mon artiste mo le la fandi yo fo lo ba album na ngana sali eleki ya bina filé yo ko mo lo ba ngai nde na boye na fandi sa bina filé na ndako batu ba okay na ngwapi on appelle ça bina filé mutu ko lo ba mo na arrange bina filé yo lokola yo zaki grand musicien grand chanteur yo fo ya ko lo ba ndeke na sali succès ko le kabina filé koyaka loba teke na fandi si bina filé na ndaku ube na bina filé tambola na mutuka na batu bana posa na ngote batu bana posa bayoka ba morgue batu bana posa bayoka ba revia yo uta osala nzembu zwa nzembu na o comparer on a morgue parce que aux artistes aux grand chanteur
Joue album, nous comparons, on a positionnement. Joue nzembo, nous comparons, on a problème. C'est ça la musique. Quand on distrait, ça vient plus pas nanda on a battu bossa na ngoni. Ya on te be tu Atlantique. Ya on te mémoire free d'ici. Ya on te sali so plein na soyo. Ya on te mémoire tourner Europe. Vous comprenez? Et ça c'est une importance de yaka olbete la biso masula musique auto bi album et qui rap. Lelo toloba en âme consciente. Soki lelo balobi ya trop atangela biso. Bon, na longola ba génération afali. Ouais. Ba ferré. Ouais. Na tika la place ba ige. So ba tangela biso des bons. Ou ba capable de représenter mboka na biso libanda. Ko citer banani. Ah, c'est tout le monde va fali. Tout le monde va faire. Na longoli pe na fali, na longoli ferré. Mais l'on l'appelle président Robino, il y a banda libosa bien affilé. On l'appelle président déplique. Na longoli fali, na longoli ferré. Et l'on l'appelle président fali, na l'on l'appelle président déplique, na président Robino. Parce que bango babandi qui président liboso. Oui, bango babandi qui président liboso bien affilé. Yo siko chabato na yebisa ko banda otanga ba kombo. L'on la Robino, l'on l'appelle déplique. Bon, c'est bon là. OK. Na wosi ko samtema na longoli ba ko poni na des bons. Bago représenter mboka libanda. Mieux philosophe man. Tia solo. Oh mais faut yo représenter mboka, faut na album et ça succès. Oui, c'est pas sorcier. Hein? C'est pas sorcier. C'est ça non comment on a, ce n'est pas sorcier, c'est pas sorcier. Ah, c'est nabi na yoka makelele na trop publicité na makelele na ngwa ko loba na yoka trop musique na on na yoka ngote. Album ande on a bisoti. Ya frère na bisoti. Ya Patrick. Ya Patrick. Ah, ya petit na kombo na ye yango wana. Ya Ibrator. Kombo na ye yango wana. Kombo na yango. Album Abrator, kombo na yango. Vous comprenez? Banze munde yoka nyite. Kombo na nga banda loba ngo trop. Nga kuna kaisa eza film bandoki. Kombo na nga ndo loba ngo trop mais nzembo nde yate. Nzembo yate. Nzembo yimo po yebi nzembo yate. Nga na yebi na ngate. Na yoka nje mo wa. Nzembo sezo bando tambola na babaro bando yoka ngo. Mais to kwa batu mtuba ba yebi to kwa biso kaka. Banzembo ana yaka kaka batu bando comprendre no mikolo pe kendeka mikolo na mikolo solo. Mikolo ezo kendeka solo. Nzembo ezo yoka la kati. Minute na biso pende stili to pesa mangu programme ya artiste. Namoni na tolanda bien affilé. Besoin de préparation ya koboka sur album. C'est comme si vous mérité. Ouais, et ça a biso plaisir parce que les lots côté à grand prêtre et quoi ta couramment il a plus de 28 albums, c'est trompé. Kofi Olomide a 28 albums, mais si les lots mutalegi Kofi Olomide azati il faut vous le rango. Mutalegi Kofi Olomide a été tissuko, mutalegi a été parce qu'artiste ba yeba na album en succès. Robin a filé 2 albums, Nzamba Tchalobo ko récite nango ezali. L'autre qui est notre 3e album, tant tu check déjà titre moko na episode ça la plan il y a positionnement la détermination problème tout le monde il marché bien et là ça biso que tant tu check détermination ba fanatique au balinga musique a bien affilé ba ko ya mango sou na motema ya pembe quoi. Donc 3e album ezoya. Ya on est là sa grandeur artiste. Bien affilé c'est comme si Azara na style moko ou to bandine premier album. 2e album plutôt que ni ba mawawana ko lela style yango ni sala c'est artiste au moins to fanda ina venanga Jani Sesele to ina ba grand prêtre Bendo to ina ba te belé pas venanga héritier vous qui vous comprendre ba monsieur ba ke belé ajana loba elo au moins lobi petana bina filé bat ba loba kisi me kisité petit imposa style na musique so boye bo imposer style c'est simbi bat bandimi style yana pona olongolango ezara pasi abi bomona ba vena bisa wengete ba imposer ka style ta ba imposer style et embria ba vie c'est ça l'artiste bien afila sali lelo na génération na imposer style siko style wana imposer bat ba lingango et simbi na mitema ba mama dans génération nyonso mwana muke mama papa koko siko changer style pourquoi. Voilà, à ta style là, yemoko. Donc gagner na style, oui. Changer té. Voilà, nga mikolo yo chanson préférée na ngeza problème. OK. Nga na poli na nga problème. Na boyo koma o
HK Azarami, voilà. Problème. Voilà rapidement toujours clôturer émission Nabiso. Dans ça programme Nabino awa na WhatsApp. Artiste aza ba tourner belé. Moni belé Europe écoute tout bando tanga ngoto zo sous minutes nani réalisateur Olemba. Événement munene il y a Paris donc bana Paris de on est à récite Europe on est à récite. Vous appelez événement na Kenya. Événement munene to na on kin o bana poto foboyeba. Bobongisa ba bilamba bo luka déjà hein. Bon, ça va réservation, va billet avion pour la vacances. Présentation album, na biso positionnement. Le 20 août, tous à la bongo, na showbiz. Donc, bana poto, oba Rishi Kanga, oba Yves Congolo, Arme Silencieuse, ba Joël Lubala, ba Eric Isoka, ba Pablo Kitamala Kitams, ba Toda l'espoir, grand prêtre, à cause a raté na code. Toda l'espoir, Motema Maravilla. Ba papa nanga Soleil Nganzama, ba vieux Flora Pambani. Donc, bo somba, ba billet. Il y a vacances le 20 août. Boyana bilamba qui toko na Kinshasa, tout ça la présentation album na biso positionnement na showbiz. Événement ezaka moko wana. En plus c'est ezala c'est ba beta ma solo à Stade des Martyrs. Il y a ba koko na biso ranson. Événement Elanda. Hein? Il faut un événement lino. Il y a héros national Lumumba. Na événement moko, il y a lino siko chebongo boani. Ngati ngali mamute. Le bando mamundo. Un événement lino. Il y a héros national Lumumba. Événement ma casse pesant à août, oui, oui. Ah, il y en a. La martyr. Il y en a. Il a fallu pour pas. Ah, on a des kings. Il y a dans comme la génération. Ah, où sont les sous? On dit on va m'envoyer. On a des kings. Fallu pour pas l'album Simba, Banzembe Simba, Rabuyozo Boyozo, maman. Voilà star. On a star. On a star. Il y a plein d'argent à aller qui n'a pas star. Alors dans le colo là, on va faire rigoler, on va parler pour pas qu'on ait raison. Il y a jeune talent à vedette. Namoni il y a Leli na teva lobby. Ah. Atika non pour mon avenir falité. Mais alinga venir fort. Même non ba mon anaté. Ouais. Et c'est solo de. Oui, c'est solo. Au moins qu'il y a jeunesse non là là. C'est solo. Non Hollandais nanga. Kende mo be batumsu bakenda pota mona shop bilamba te. Ayeka poto mais akoti magazette. Ngala boyi nanga bongo. Ngala lobi bongo. Il y a somba na tembe. Voilà, venez nombreux ce samedi le 20 août na showbiz présentation et album positionnement auto ebibiso tout album et Betty. Voilà. Album et Betty on a pensé au constater na micro art culturel HK Zoba bien. Bazami balete le roi bina filé. Ngam na lobiam. Bazami balete le roi laye. Ngana lo baga après Goga eza bina filé. Bao bakangi tout bao bakangi sikoyo. Soyo boyango boyanwango. Boyanwango. Oh ndey mo ba ba yoka douleur. Douleur balela ai. Ah OK. Merci beaucoup nazaki na serominga ko yambayo na micro art culturel. Na osepelate za la mbala suka. Que tu as besoin d'informations, tu as le sous-sous. Moi, la séparation pour la bande de partout dans le monde. Non, le 20 août, Bana Poto, Bana Kinshasa, Bana Afrique, partout dans le monde, au Boulinga musique, il y a Nostradamus, c'est Agri, Drangheta et tout à Tali Bende Bima. Donc le 20 août, événement dans mon corps dans showbiz et la présentation, il y a album Nabiso positionnement autre célèbre nous banzembo qui toko le roi ba mort, le roi ba revient, le roi ba grâce, le roi ba témoignage, banzembo eze belé, le roi ba séparation, de banzembo eze belé na kati wana donc na positionnement, ba tout balingara ig ba ya ba yoka positionnement live le 20 août na showbiz donc bozangate Philippe Dadinga na londonien depuis London. Na bengi oma Philippe Dadinga na kozanga te na moni Kale Madova ya bakale na moni baba Ibubebu na moni ba meya voima na moni président Bobo depuis Soyo na moni le boss Augustin Gucci Inter Mwanda boss Augustin Gucci Inter Mwanda donc na bosani ote na moni ba boss Masunda donc basé belé vraiment le 20 août bozanga te boa royo musique à kitoko positionnement tobete la binongo en live boa ba morgue en live. Je pense que vous avez décidé, mais très peu de détermination et zangati. Nostradamus Tagra au CPL Sabino. Ouana moni siko gouvernement, na le premier ministre, il y a gouvernement, mais c'est Arnaud Ambilom selon le cœur.
omona ke tanga fanda ekota omona Arnaud Wambito e bageta ya ko mape star lo ba Messi aleki ba Messi msuna succès pour ça kiti bomona lié ba jeune talent na succès Arnaud Wambito selon les cœurs na moni ba Joëla Diwatezwa Kolo Histoire on comprend Joëla Diwatezwa na moni Igor Wambi hein le plus intelligent bazarana CG ye kala mingi ta obima ministre na parti na biso Joëla comme parti na biso na ya grand prêtre Congo Uni ya maître Kazi maître Kazi donc to PC bamota trop junior qui la Bags Champions League Congo Ininde makambu donc Igor Wambi kalamingi to au député au CP nani to yebité namoni CG Yves Silulu namoni DMC na biso directeur d'Ertin Sasa namoni famille nyonso papa na biso Simo namoni maman na biso Vero namoni Yamai bobengala nga Yamai namoni Yamai namoni ba Masolole Kamoto namoni ba Papa Prosper namoni ba Cheve Mbala namoni ba Mardoché namoni Royaume Mobimba Ephraim Miradi Ofradi Masolole manager Masolole manager Tele Kamoto ingénieur yimba pesa mbongo ya Benye visionnaire nande yo landa émission te nande yigem taluba yon yo landa yon te merci beaucoup et sans oublier na pesi légitime femme la reine du trône, Sainte Makedika. Yoka kitoko. Tu fais polémique. Et puis moi aussi j'en profite pour saluer Banangola Nyoso, Feliciana Malonda, Ladjo Muzombo, Feliciana Malonda, maman na Kersi, donc na Pessie Bambota. Voilà, merci maman na Jason, Feliciana Malonda. Yoka propre. Merci, nous sommes arrivés à la fin de notre émission Art culturel. Ezaki Ngai HK, votre animateur, ya koyembela bino susu ya tropenzawa ya mutabokoko aleka pena bokoko magemo abosano lobango bokoko ti mutabokoko ti chaque dimanche. Voilà. Bon week-end à toi, Tinique de gloire, boss bienvenue bien Thomas Massoubalion, commandant Kaska Songo et pasteur Harry Londola, pourquoi pas vice-gouverneur de la ville de Kinshasa, honorable Jekoko Mulumba Soso ya Mboka. Non, clôturé nanga aw. La profité na pesa merci derrière la caméra. Là je vois Dan. Boteninga regardé. Ba kombo suka wana pena et continue mte. Voilà, coup de chapeau na yo. Pour le moment, yende mator nanga. Donc pour le moment HK Zawa. Kumna souté toye aw. To mo bata mamikolo aw. Il faut changer sous. Bon, tu peux si caméraman en film Dan, tu peux si bambo t'as trop quoi. Toza va lorater, place simbi to ke et simbi te to bimi. Voilà, merci beaucoup. Tozo clôturer awa. Question mora ya suka so na sisina na ke parce que ça polémique. Tant on préparer mission ba PC ngao. Il faut gana lo bango. Artiste mnene wa yiki. Akosa coutume ba monta ko peloter. Oh, toi dans la facture, tu as ça là, tout ça continue. Na bien bon rangement, bon range fan ya. Bon bien fila a la facture ba mota pesi ba moko. Quand on a l'hôpital, ko biloko nyonso. Biba les ara procédure. Na bien fila. Biba les a 3 étapes. Non, mais faut respecter procédure. Biba les a 3 étapes. À toi Mutambongo, faut respecter 3 étapes à l'ibala. Baba ndine kala, za mutango sala bongo te. Kasi tu bon ba benga étape à fiançailles ndeni. Faut voyer bala ba bizaleli. Après mais mabino na procédure, on les a procédure ba les grandes étapes à fiançailles, après vous sali présentation, vous sali dot, vous sali dot c'est on la côté za coutumier, vous sali mariage civil, vous sali religieux. Bonne frère na Miradi. Comment on est ba moi, ba bébé star. C'est la fin de cette émission. Merci beaucoup. Star TV yango na bino na koka sentiment ngaso na bakali ka mwemo to na penta balubi bo s'abonner massivement na ma Bia Star TV oya ku s'abonner ta kurate pona nina kurate okurate po ukutala ba théâtre te ukutala ba gagi te ukutala ba émission te yango tulubi bo s'abonner massivement na ma Bia Star TV. Songo boshani okansika biya ngana ringia bani ya kami kopesa nga pasadi wa